Bolobaka na Bellevie, il faut yo tunaka nde Via. Entre Via na Bellevie, oyo abebisa moninga nani? Si Via nde azodétruire vie ya bana bato. Bino mo bomonaka te ke Bellevie asantaka ye te, alingaka kosentir ye te. Via azalaki sœur oyo akozwa bana bato bainnocent, okomisa bango basi na ye ya balele. L'homme, c'est Via. Via nde mobali, Via nde mobali. Via nde azalaki, soki akuti oyo na point faible, akuti yo to mosusu osouffrir, ozanga esika ovanda, Via oloba: "No, ndako na ngai eza polele ya okoma ovanda." Okomi mwasi na ye na ndako na ye parce que oza na makoki te. Faut bozala mayele. Eza lokola zoba Saratola oya koconfirmer biso makambo ya Via na Bellevie. Tokóma mpe na lisolo yango. Ozomona ya busoba, moto oyo olingaka, basala ni baprotégeaka, ata mabe ye osala ni obimisa te. Donc boolakisa biso ke bozali bavrai te. Me bakovo wana, yo Marisa, lelo fandi na kiti ya kovo, boseki, bopanzi minu tiao, mais lobi yaka ekoyinda, yebaka ekovo osala nini, aofinga mpe yo. Bijou la Reine, oza fille ya soni na famille na yo. Oh. Oza wana, ata toke fête, ndenge okende fête wana, do ifo omela, oluka mutu soif eleka Bijou la Reine. Marie Jeanne mpenza akolobela Bijou la Reine. Totya no blague au coin. En terme ya beauté, en terme ya makambo bato basala na vie, Marie Jeanne aza na monopole ya oyo olobela motu. Elle n'est pas belle de taille, ni belle de visage, belle de nini. Marie Jeanne azaka belle de courte de taille. Ozo comprendre? Détail ya makambo oyo. Aza kaka mokuse lokwa mpose. Marie Jeanne na Bijou la Reine, soki babi ke ya Bijou aza fille ya soif, se Marie Jeanne ye mpe aza fille ya soif. Comment ça? Marie Jeanne alingaka Beaufort. Yo koka ya molanga ya Beaufort, so atomboli Beaufort kala ya na ofuta na banda ayaka anniversaire, Marie Jeanne amela 15 Beaufort. Ye moko. Soif, lideso ezoningiseka tatatatata. Kovo fils soifeuse, kovo lakisa biso mwasi na yo. Fille soifeuse lisusu. Remi aza na mwasi te. C'était garçon soifeuse. Ayebi ata nde bafibaka ata libela fiti. Oui, ebele baya kotia biso bakomata, bafingaka biso bapédés, mais au contraire bapédés baya ebele. Nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bacongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bacongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sike ye, ya sike ye. Ah, désormais na Kinshasa, restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na Madame la Cédoise basaleli bino mobange na restaurant, basaleli bacongolais ya diaspora, bacongolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio, cuisine congolaise, kobunga te, kotatabana te, adresse eza se moko: restaurant La Cédoise. La Cédoise, bozotuna nga eza wapi, tonton, eza wapi mpona kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme, ya kitoko, La Cédoise eza wana na Limete, 7e rue résidentielle. Yoka adresse, yo moto okolinga obunga: Limete, 7e rue résidentielle. Otuni kaka avenue Venus numéro 30, okomona La Cédoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia, et puis. Sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabi la Sedoise, la patrona, ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza na libanda mboka, oye pendant ba séjour na yo, kohésite te, yaka na restaurant La Sedoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa, nayebisa bino neti mosapi ekatana, neti mosapi ekatana, suka na ndunda, ndunda ya mabaku, ndunda batya nguba. Donc je répète l'adresse: Limete, 7e rue résidentielle, référence ezaka Kin Marché, avenue ezaka na nsima Kin Marché, Venus. Donc soki okomi kaka na Limete, 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, omona restaurant La Sedoise. Okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo, olie bio, omeli mpe bio, osilisi mpe bio. Place mpe ya repos ezali, basalon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha, donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux manger bio, 100% cuisine congolaise, manger bio chez La Sedoise. Bisous, bisous. Nga nake kolia, natonda mpenza, navimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda, 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na Poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpo na bino nyonso. Roni Events eza wana. So oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde, bakosala bino surprise. Martin azoillustrer nga, bomona Roni Events eza wana partout, partout oza. Baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. Toza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo. Okei, soit tobengi bango kaka na +243 80 86 32 108. Je répète: +243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Events eza wana mpona bino nyonso. So mpo bino okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baya mpe na Njili, na avenue Lusenge, quartier numéro, quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit tobengi bango so na numéro oyo na répété: +243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Ronier Vince baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place Makemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunguna bato azaka telefone, biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo, ye kutu moninga mbongo ya mwasi, yo na mandeko na yo lokola bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5, entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig, tokotya numero nde wana na se. Nde nango loba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naye kolakisa bino ba produit na biso. Nde bozomona nga moko sans maquillage. Oyo eza crème na biso ya elongi oyo nga moko nasalelaka yango, donc c'est très très efficace, c'est très bien mpona bato balingi kotela, basoigne teint. So ndeti par exemple elongolaka soki oziki na bamoi, oza na banoir na se ya misu, donc oyo c'est très bien. Oyo eza mpona bato ya mwindu, ndeti caramel, teint chocolat. Soki olingi osoigne teint na yo, ozala mpe propre, mais ekotekiso mpenza makasi makasi te, donc ekogarde teint na yo, mais ekosoigne mpe teint en même temps. Oyo eza mpona maboko, so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi, okoutilize mpe oyo. Toza na bagamme nyonso, bagommage, balotion, balait. Donc soki oza intéressé, contacte biso na numéro na biso ya WhatsApp. Merci beaucoup. Mouah. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous. Bonjour, bonsoir. Bon week-end à tous et à toutes. Vous êtes en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Et à la présentation, c'est votre humble serviteur de Karibashia, l'homme de Boya et Makambweza, garçon 1m70 par choc, Kingo Mwambe et Longiboul. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur nos deux chaînes. Nous sommes sur Exemple Télévision et sur Vérité News Officielle. Si vous tombez cette vidéo, n'hésitez pas de laisser des commentaires, des très belles commentaires, des commentaires qui peuvent avancer dans sa biso, ba suggestions, ba remarques. On en a besoin de ça parce que quand elle doit servir bino, te servir peut-être avec tout notre esprit, âme, nous sommes disponibles quand il s'agit de vous faire des analyses équilibrées, parce que chez nous ici, tu auras donner des leçons, to ape na ministère ya condamnation te, mais sauf que toanga toujours mpona kopesa bino bakanisa biso oyo raisonner. Et sur ce, nanga kopartage toujours plateau nanga na bato bakamwa mayele mwa mingi, bato bafingaka te, mais bayakaka korecadre place esengi korecadre. Donc voilà, bokozala satisfait par rapport à place na moto tokosani analyse lelo. Bolinga badio na biso, bolinga nde tokenda nango, restez connecté. Il s'agit de Barezi Baza, c'est avec lui tomeka kosola en long et large. Mais avant d'abord napesa ye maloba, je dis un grand merci botala biso, merci à Mitterrand Makese depuis l'Afrique du Sud, je te salue. En biso depuis l'Afrique du Sud, je te dis un grand merci. Et jusqu'à beaucoup, Madame Rokia, bato balinganga, je vous dis un grand merci. Erika Bongo, le code depuis 001, Boni Boni Basango ya Jojo Lupitu na Canada, je vous dis un grand merci. Si Canard est d'accord avec moi, à fonctionner la caméra pour dire bonjour et bienvenue à Barezi Baza. Voilà, bonjour Décarré, d'abord ça micro, hein, s'il vous plaît. Voilà, bonjour à tout le monde, Barota Biso de partout dans le monde, Toza Sowana, Vérité News officielle, et puis Exemple Télévision. Yo, Oza Motaliboso, Talibiso pour une première. Alors, likez, commentez, abonnez-vous très massivement et partagez nos vidéos. Nos numéros sont affichés au bas de vos écrans pour le remarque et suggestions. Bobenga biso. Donc, nasalaki accident, tala linzaka nanga nde epanzani. Attaqué yo. Linzaka elongwe, nazo comprendre te qui me fait ça, hein, Chris Zume. Nafandeli mosapi na kiti ya salle à manger, ekatika linzaka, botandesa lipota makasi, nayoka pasi, bakominga yoka ordonnance monene. On nayebi te. Mama Bizi Mondele, ye kuta azobela na ye, moya kosenga ye eza te. Nasenga ata mama Nathalie Fikipo ya papa Paul Fikipo wana, baparent na nga, mama Rokia Camara, petite sœur ya Lima Camara, mère boss, et puis Christelle Lina, ordonnance kisi awa, donc tétanos batiaka yoka ordonnance, naza na bozwi te. Bato ya mama basunga ngai, Yannick Chamba Godson, bosa mboka, Julie Mwanamputu, mon papouche, mama Igete Kamanzi, Elmi Mimi Ndume, Musape Katani, Queen Nenela, Queen Nenela, Musape Katani. Donc bosungaka bato nyonso bolinganga, boya na répertoire na nga, bosungaka na soko na kisi ya choisi matata, bosungaka. Voilà, merci à Deka. Basungo mpenza. Naza na baproblème, ta mosapi babino ekorisque bakataka mosapi oyo batak te, tadesa bapi. Christian, il faut osomba désinfectant, oke basala pansement. Pansement, j'ai très mal. Pansement na loboko. Voilà, sinon boni santé, boni. Ouais, ça va de carré, yo pe santé kitoko. Si, ça va. Bashia, motema. Bon séjour. Bon séjour à Paris, hein, à Mourad de la Presse. Master na biso, Mourad Mbila. Bon séjour na yo. Olobaki nini eh, Mura eh, eh. Yolobaki nini Murada, Murada. Eloko nini ozoluka o Murada e olukaki poto yango wana. Ye kuna poto. Bato ba welele kaka. Oh. Ba ba zo ya okay. Abe aza goût. Mami Mira esa. Ala sika la chasse. Sika sika. Amouillé. Mungwa. Un peu salé. Moi citron. Même si c'est pas salé. Même si c'est pas piqué. C'est mon goût, j'aime ça. Hey. C'est ça. Ah. Mobali ya bato eh, mobali ya bebe. Mobali aboya kobima na ye surtout na bafeti ye démarche na yo malonga te, molato na yo mpe malonga te. Bongisa nanu molato na yo mama o. Voilà, vous avez compris que c'était Barési, c'est juste pour faire un moment donné, tu un week-end, autour de la semaine, moi un peu chargé dans Moussala, aussi pas problème dans Moussala, tout entre potes, entre amis, bref, tant qu'on t'a l'arabiso, on se détendre, mouké, on seka, on se bonne humeur, parce qu'à un moment de tout ça, analyse, un moment de tout apporter un conseil. Voilà, un peu aussi, ça la bonne humeur, voilà, et ça la moi bien. Voilà, Barési Baza, le l'autre vendredi, déjà, lobby, lundi, samedi, c'est la veille, morceau à la Michoum, Mêlé, et dimanche, c'est la enterrement. Donc, sinon, bah, tout bah, on va à Kinshasa, on va bazo compliqué bonne adresse matanga ekoleka na veille na Ave Maria, c'est ça non, Barési? Ave Maria, côté oyo salo ekangama na cinquantenaire, bato bayebi. Environ mortuaire eza lobi samedi et puis dimanche corps mpe ezalaka exposé na Ave Maria. Donc tozwa corps na cinquantenaire et puis tomema na Ave Maria. Donc bato nyonso bolingaka, surtout les abakoki ya Kinshasa, oyo tu bolingaka SB wana, aza mwana na bino et puis aza la chef tête. Alors boya wana, c'est pour vous aussi une occasion. Nalingaka namona mams, nalingaka namona SB, nalingaka namona mams. Alors occasion epesameli bino, boye na matanga ya boye mpe mpo bocompatir na yami, bomona mpe babombo nyonso et puis bomona na mams ye moko en personne, ekosala mpenza bien. Donc venez nombreux, on sera là tous, nous tous. Omona tonton Decarré, omona tonton Barési, omona Tania Mabedi, omona Fivette Mayamba, omona Malika Babi aza Afrique du Sud. Bon séjour na yo. Olingi omona bato nyonso osepelaka na bango, batendresse Dibinga, bamiss Lolo, tous les autres. Alors soyez là nombreux et osala biso mama na très bien. Donc voilà, en passant je salue Nino. Voilà, donc je lui salue depuis quelque part. Voilà. Voilà, merci beaucoup Barési Baza. Tous mes gars, on moi moi bien dans les réseaux sociaux. Mais tous mes gars, quoi épingler auto moni est important par rapport à par rapport à minutage aussi. Ça signe déjà kuna. Barési Baza tout. Tobandika siko signe. Réalisateur boni. Ah, lumière. To jouer la lumière. Elle repousse déjà. Ah, to appelle la balabala la banda. Voilà, banda na Kimbondo batakida poto makala bobi Kimbondo, Kimbondo ata na Kimbondo. Place tour fait les alakala. Et puis toza et pas ya Keita Clim. Voilà, problème à climatiseur ya voiture. Aza mwana mokie, un grand homme dans un petit corps. Alwa Chris Canardo. Nakataka na mosala, moto asalelanga baclim ya bavoiture na nga mpo na bonga na riche na 5 voiture bayango makambo tu ye moto agéra. Napesi ye mpe Aisha Kokofa asalela ye et puis Thérèse ya Poiti aussi. Donc voilà. Voilà, Barési Baza, tout ce qu'on a dit maintenant avancé moke, tout le monde qui apparition ya Bijou la Reine après makambo na réseaux sociaux, tomonaki akendeki koassiste ndeko na biso Michu Mbembele oyo akufelaki papa na ye, akendeki koprésente barecondoléance na ye. Mais komi neti ja mokio na ngambo bafamille libota, bato base mokene babineki, ata oke mpe kuna sila kobenga yo te, ata osali nyonso mpe bongo iso ba bizarre. Tomaki on dirait bato baselaki na makasi na place bato basoutenir. Bacommentaire ya malamu ezalaki mokie, ya mabe ezalaki mo ebele. Komona biloko modèle wana, Barési, réaction ndeko ezala nini? Bah, déjà, Bijou la Reine, qu'on s'excusait auprès ya Sila Bisalu, aza. Sœur na ye asalaka te mpo bapesa rôle to mpe babenga ye. Tu vois, asalaka oyo amona na blessé ndeko na nga. Nde Bible recommanda biso que le pardon est une puissance qui libère. Aluka ase libéré, aboyi lobi akufa, bato bazaka yango olela ye na matanga. Lelo bato ebele mpe bakokufela ti. Décarré, c'est une grâce, hein. Ozwi matanga, bato balandi yo, hein. C'est pas une chose facile. On comprend. Nga na oyeba grand frère, papa leki no moko auta oda ye awa dernièrement. Osazaka jour tozwi biso nyonso toye wana, toye osoutenir mpo tolakisi yo na bolingo. Bato bayaka kosoutenir moto na matanga, mpo matanga bapesaka moto invitation te. Omona awa moto alongoli makolo na aye koassiste yo na matanga. Donc c'est une très bonne chose. Omona, mpo na fête na calcule fête, obengisa 1000 personnes te. Okozala na répertoire wana, oza na 10 000 personnes, ozo comprendre, mais obengisa bango nyonso te na fête. Osélectionne, mais ngi oloba teke bato wana obengisi te, olingaka bango te. Mais na matanga bafongolaka porte. Yango omonaka question, bato bakufeli, bafongoli portail, bato nyonso bosala nini? Boya. Ebembe azalaka na ennemi te, ebembe azalaka na mbanda te, ebembe azalaka rancunier te. Ozo comprendre? Donc Bijou lakaki koya matanga, base mokene ou pas, etali biso te. Atourna déjà page, aosala vie na ye. Et puis atourne te, azaka Bijou la Reine, kombo Ngomba Kilimanjaro, mama prophétesse, aovivre vie na ye. Au moins elle est paisible, elle est sans rancune avec des gens oyo peut-être ablessa ye moko. Alobaki azalaki sous l'envoûtement, bato mosusu afinga bango to aloba balangage moko déplacé mpo na envoûtement. Oyebi, motu so ozali na kisi, alokwa mobali mwasi atio na kisi, aoyebi mpe nika caleçon. Oniki. Alongoli mpe règle na ye mpe abambi yo na elongi. Biloko. Atieli yango mpe na supu. Na supu, omeli. Bamama na yo baoya, mobali omona ozipoli mama abota, amema 9 mois na libumu mpo na mwasi. Mobali azwi kaka kizunguzungu. Kizunguzungu nini? Zani batiaki mwasi nde atiaki na kisi. Ozo comprendre? Bakizunguzungu ya bongo, omona mwasi atiaki ye na kisi, mobali aoyeba te. Aza boki banjwari. Siko kisi oyo batia ya Bijou, toyebi biso ezali ya nini? Mpo ya Bijou, 28 ans de carrière, ma aperdaki 50 $, 100 $. Aperdaki mama monene bongo, mama badiva ya Kilimani, mwasi monene, mbinga pembe. Ta libela ya Bijou, ta libela ya Bijou, ta libela ya Bijou, ta mopende ya Bijou, mafanda. Beni Shisha. O nga porte parole et tout, Beni Shisha, topesi yo mbote, aotala biso quelque part. Ozo comprendre? Donc pour dire quoi? Envoûtement, kisi ezalaki wana, edominaki terrain. Yango na fo kobima pene na sous l'envoûtement, kosambelaka makasi, koevite kindoki. Ale ya Bijou azwi délivrance epai ya Nzambe, apôtre Sikatenda, epai Gilles Bumba kuna. Batie yo loboko, envoûtement elongwe. Ndoki alingaka bongo te. So badélivre yo, déclaré, balongoli bilimo moko mabe, abanga bazonga, bazonga combien? Napesa exemple, voilà. Ozomona nati mami bashia nde babende mo. Donc c'est un peu ça, tu vois. Donc ya Bijou alongo siko, bandoki nyonso basangani na bango, bawuti Équateur, na bawuti bilima mai, babimi, basangani bango nyonso, basala nini? Bakombaka su Bijou. Etali biso te. Famille libota ngo bamonanaka nanu, bakabaka nanu te. Omo babaku, bameilleur fan du monde, ofanda boye, nga na bamare nanga babaku, baqueen Nenela, baqueen S, badeti Dembo. Queen S namonaki na TikTok. Hey. Queen S tesali, ok. Omona badeti Dembo. Ocomprendre? Bamare nanga babaku, ma Monique. Do na Monica. Mama Anasha, bamama Pichuna. Franchement, sister forever. Tozwi bitota, bilonda. Bilonda, bilonda. Ozomona na oyo répète mikolo. Eh, bilonda, qu'est-ce qui se passe? Ofanda boye, ozwi tap tap, mwa 100, mwa 200 koti, babakuka mbongo. Famille maboma bazala ta na bato te. Yango na Belvi, ye moko akoma, ye moko asala nini? Akabela bato, mpo ye moko akomi fan, ye moko akomi na patron na ye moko, akomi nyonso. Na préféré nanga komamisa akabela ndenge te, mpo ese biso akabela, akokabela peut-être 200, 300, mais soki babakuki, moko akabi 200, oyo apesi 200, mosusu ape 300, mosusu 500, nakoma na combien? Na nde nala problème ya mosapi boye, balinga omona tonton na bango boye te. Nala baproblème, mosapi ekatani, baosunga tonton mwa quelque chose ekoya, okoyoka na biso dekare ya kozwa ya yo mpe part. Osoigne mpe kondo ezwi yo awa. Ezalaki ekonda to bato yango kaka bayaka? Te, ezalaki ekonda. Ah, ok. Potaka te na Voilà, donc c'est un peu ça. Donc voilà, baraison tozalaka na contexte wana kaka ya bijou aza okera bascandale. Boexcusenga bato mosusu obendi solo so nde nini na grippe donc. Voilà, mais oza na shot mongo teni bango kaka oservir bango bana bayoka nini opinion na voilà baresi to mama moko tozalaka na eloko na ye bijou. Tomoni ye bijou aza okera bascandale, tomoni sortie médiatique ya Marie Jeanne. Marie Jeanne oyo aye kodévoiler bacomportement ya bijou, atraité ya bijou de tous les noms, apesa fille moko aza soif, aza na basoif na ebele oyo olobaka Carmel oyo demasa topesa mbote de lova ya biso. Alobi aza na ebetaka kakakaka so amemi masanga ekosengaka fa kende na mutu akoka kozonga ndako te, aza mpenza aza moluba moko aza mayele mingi te. Donc ateli bapropos moko be oyo ozosentir ke où allons-nous, baresi baza. Est ce que mpenza na kilelo Marie Jeanne mpenza akolobela bijou la reine? Totya no blague au coin, en terme ya beauté, en terme ya makambo bato basala na vie, Marie Jeanne aza na monopole ya oyo olobela motu. Elle n'est pas belle de taille, ni belle de visage, belle de nini. Marie Jeanne azaka belle de courte de taille, ozo comprendre? Aza kaka mokuse lokwa mpose. Oh, mais bamakambo oyo ekoma fo bijou mpena okuta Marie Jeanne amokuse, ata bato bautaka mboka baka makasi, mais okobeta yo lakisi mpoza bwa moluba ofandeli ye, ofandeli mpena oneneli ye mikinza ayoka yango mpenza bien bien. Marie Jeanne na bijou la reine, soki babi ke ya bijou aza fille ya soif te, Marie Jeanne ye mpe aza fille ya soif. Comment ça? Marie Jeanne alingaka Beaufort. Yo koka ya molanga ya Beaufort, so atomboli Beaufort kala ya na ofuta na banda ayaka anniversaire ya Marie Jeanne, amela 15 Beaufort. Ye moko. Soif lideso ezoningiseka tatatatata ako mpe bandeko na biso ya nzela mai. Bokula bokula. Balinga kokata mitu. Marie Jeanne akendaka na partout. Mitu ekatana. Afandi na mwana na Terese ya Kovo. Terese Guadalupe. Moto oyo biso toyoka baaudio etambola. Mpona makolo branka. Naza besoin mwana oyo makolo branka oyo otutanga biloko eza ye mwana na Remi te. Kovo fils soifeuse, Kovo lakisa biso mwasi na yo. Fils soifeuse lisusu. Remi aza na mwasi te. Te, garçon soifeuse. Ayebi ata nde bafibaka ata libela fi te. Oui, ebele baya kotia biso bakomata bafingaka biso bapédé, mais au contraire bapédé baya ebele. Reprendre yo oyebi ba ex na nga et puis naobala omo. Socrate alobaka: "Connais toi toi-même." Na miyebi place na telemi so otali nga na telemi nalati kovo atelemi aoloba osanzoki ya mobali ye yo fille. Mafuta eza. Ocomprendre zoba ya kovo na bolole ya Marie Jeanne lokola nkombo na ye bafandi basangani. Ma Marie Jeanne mo azali na olimbela Batista ti. Oh, likambo. Aza mbanda leya. Oh, koloba te. Oui. Si oh. Mbanda ya papa mwana akoleya déjà abala na ye. Yo bapesa babisous boye. Oyokomprendre? Te, je vois. Bakokaka te mutu rose ya Batisa tale balandaki na match kuna ya Anse. Nalemba. Ya fiston apesi yo mbote ya nanga omona Marie Jeanne batutatuta ye tridor. Tridor wa mundu président. Ah, bakoma bato te. Tridor apesinaka ye kaka mbote. En passant kaka. Natangi komona mpo na pia mbote, natangi na buzoba te. Mais Marie Jeanne so tobimisela ye liste bato bakokola ye. Yo olobela bijou te, so bijou alongwe na yo otikali mokala yo moto remplace bijou mpo leya na monoko Belvi aza na monoko mpo bakofandisa bamataku na bango te, bango baya olobela bijou oso balobeli oke yo na kati ya les amis ozalaki te. Bafingi yo. Nde bafingi yo o Marie Jeanne. Respectons les gars qui ont vécu babijou wana basala bathéâtre ya CD, bato bafanda batala bango. Major ateka azwa mbongo ebele na nkombo na bilongi mpe ya babijou la reine, mpo bijou la reine epa major banda azali parmi bakristo bando jouer baprincipal trop. Si. Okomprendre loyengango ani Marie Jeanne? Kizunguzungu. Kizunguzungu ani yango ozwi o na babutu wana olataka lokwa cheval, lokwa bato baomata likolo ya cheval na basuki otiaka lokwa makunza meme. Aïe, aïe, il y a peu de résistance. Non, bano bakomi koexagérer. Boza bapromo un peu décembre, baota biso. Oui, baotalaka naoloba lingala ya bakanza. Marie Jeanne, t'es pas belle. Yo na bijou bote botika bolumbu. Mobali ya somo lokola nga boye, 1 mètre 80, na telemi ngita, nakoki owelela nani? Borespecte bato babanda mosala avant bino, ekosala bino bien. Borespecte bato babanda kopo avant bino. Faut respecter. Oh, de carré, respect faut ezala réciproque. Elobi loko ata petit Fali, respect faut ezala réciproque. Ozomona Marija loyenga ngwa nini na lunette, ofanda na kiti wana na kovo, lunette lokola suke, oyebi suke? Suke ya seriki. Oboni boye ko? Côte d'Ivoire. Boni boye. Suke seriki. Te, bao ya Côte d'Ivoire te, bao bazalaka kota Afrika likolo kuna. Babobo Diouf. Babobo Diouf. Oh, Marie-Jeanne. Mais comment on appelle Marie-Jeanne? Ayebeka kolobaka Marie-Jeanne alobi, on dirait confirmé quand nde balobaka, il paraît que Bijou la répondre bana Afrique kopakata na gi koko bake ate abi ya na biso auta poto, bazo suspecter que ekozala nani okoma papa ozala na poto, nani wala poto oyo baka mai eza mabe kuna, biso solia biso mai mabe, bilo mabongo ana poto. Batasiala. Te, Siatula. Siatula, bakosuspecte Siatula. Bapropos Marie-Jeanne ezokende, azoconfirme biso ke likambo ya Bijou la Reine. Marie-Jeanne devant Bijou la Reine aza eloko te, chimukie. Même en terme ya kojouer, Bijou la Reine, elle est belle de figure et belle de taille, aza monene ma aka salité te, aka propre. Omona lipeka ya Bijou mpena pembe, ebandi mosapi ti boye, oso babika alala mpe na ye ya guilin, mais bayoki teke bapesa nde mardi mpasi. Surtout. Mpo bazalaka kuna famille ti. Baza mpe kuna ti sikoyo. Akasi ti boloba bopwa nini, fo bozala mayele. Eza lokola zoba saka tola oya koconfirme biso makambo ya Via na Belle Vie. Tokoma mpe na lisolo yango. Ozomona ya busoba, moto oyo olingaka basala nde baprotegeaka, ata mabe ye osala ni obimisa te. Donc bolakisa biso ke bozalaki bavrai te. Même bakovo wana, yo Marisa lelo fandi na kiti ya kovo, boseki, bopanzi minu tiao, mais lobi yaka ekoyinda, yebaka ekovo osala nini, aofinga mpe yo. Aluka mpe kamto mosu afasi na kiti. Oh, eboka mare eza bongo, la roue tourne. Seka Marie asalaka continuité mambo ya Bijou, bando asala kuna qui porte. Mais Marie osaki porte parole abini Leya oya te, Belvie oya te. Alors yo soki oye tanke ki mukala nasi ya osisa basalaki yo mpesa, Emily Bofaya aloba mpe ngala na manka mams te, nangi naya mabe yo. Amangine. Amanke aigle pomba sen sila bisalu leader na bango. Esika moko ko. Yo okoka likambo. Moko vanda vanda non. Bela Bela kutu leader na bino asali foot de Mahomet, motema papa Dani. Moko apesela mbongo libala. Tomona te foto te. Babala ye mpenza légitime. Atya nzembo wana, nakota libala bama, nakota libala, abalanga na mbongo. Atya bafoto ayela papa Dani, napesi kuna na nzembo oyo ya mariage. Mariage sans libala, mariage sans photo eza yango kaka nini? Yaka tofanda. Ya tofanda. Mariage fo ezala na photo. Bapreuve ezala. Oh, mokili eyeba ndeni. Oh, babala oyo na nini yaya ese bapesela ye ngombe, tomona te wapi ata remise à dot wapi. Bellevue eza personnalité publique, fo batielo félicitation pa communauté na yo, bafamille maboma balobake mama biso abali. Mwasi ya kitoko azalaka deuxième bureau te. Soki oza, soki deuxième, soki oza etula ya ye. Soki oza premier bureau, tiela biso bafoto ya défi odekare motu nyonso ateve abali bolele kuta saka to na bala Diego. Basala eloko oyo ya nini, kanga lopango na bango, mais balata mpe ndambo batie photo. Oh sia, n'importe quoi. Marie-Jeanne, attention na Bijou, eh, banga Bijou, otala Bijou na TV. Borespectaka bato, borespectaka bato. Marie-Jeanne, oza kaka lokola komono bolole, mayele mokie. Est ce que okolonga makolo ya mikusa na to ofandisaka mpo ya oloba babêtises? Yo tala Bijou na TV te, Leya oya te, Leya aleki yo na nini? Bevi aleki yo na nini? Yo mpe osala mpe Marie-Jeanne TV na obanda osala production. Mais Marie-Jeanne mpe aza koréclame comportement wiki ya bona ye ya Bijou ya Gabi aboma ne bato. Gabriel so aboma, ya aboma ebo, eza yanga problème, eza kindoki yango na sekisa wana. Gabriel ye moto akanga Gabriel ndoki. Yo oyeba ndeni ke ndoki ayebaka moninga ne ndoki. Voilà. Parce que yo oyebi ndeni ke Gabriel abomaka bato. Ase Gabriel lia ye. Nga nabomaka, na babomaka te, me nga nabomaka. Alia ye. Mais Maréchal, on dit amona ye Gabi na bandoto. La prochaine sur la liste, kasi ako ye mo azotatola yango, so aza biso balia ye, babomele na nini? Bango na bango bana nzela mai, bamongo bakokende nzela mai. Baka bokula. Aya baoke kaka boye ya Gabi, aya boke bokima, bozonga na mboka, ya bosala boye, boloba mai, tindika Maréchal na mai, apumbwa kaya abianga boma ye ti atindike na mai comme ça, Maréchal na nage. Oboni boye ko borespecte bato ti Gabriel otala ye na TV, bebaka ta otala bango na TV. Franchement, makambo. Babijou otala bango na TV nyonso, mpeka Babijou la reine loyenge. So ozali no mwa malamu, otambola no bien na mams, tala ya nguli ya no azanga na bafilme te. Apema na ye. Yebisaka sikoyo kuna. Aboya na batunaki ya na batunaki mpona otuna na kati ya Dina na te, abi bakenda esika oyo bayambi yo. Donc ndenge banda ya napesa posa ya silo, nde badina na mpa batiaki soutien. Bafilme nini yango bango nyonso basala ya malonga oyo eleki ya SB? Oh, SB afuta kasha mosuni, non seulement ça bakoki so baosungo, non seulement ça ozwi sur visibilité. Yaya air Top Vision ezalaki ya bato ebele, basinya contrat ya Top Vision, ake otourne te, baotali kaka na Top Vision mpo eza na chaîne ezali na audimat. Pardon. Na minute oyo ata ojoue no 10 filme na bachaîne différente, na moto ajoue kaka deux tableau na SB, moto ajoue deux tableau ayebani makasi koleka yo moto ojoue baprincipal na 10 chaîne. Ah ça. Remi Silama, oyoka Remi Silama mpenza, mpo oyo oyebi baplace na kane nako nabeta o, oyebi baplace na kane nako soki nabeta o nde bakotelako bardon oya te. Keba loyenga yango ya nini? Yo Remi Obaba, oyebi koloba te, analphabète. Koma na nkombo na yo, yaka ya TV, zwa papier na bic, banda okoma nkombo na yo. Moto basalaka audio, analphabète, maye moke ofanda na kosekaseka lokola moto amoni bolumbu ya mwana na makolo banka. Mwana makolo brancard oyo. Asali ata biso biloko fiba, omela biloko pema. Amela supu. Remi Zei. Mais Remi aloba makambo so parce que Remi batambo bazala mpe na ye Bijou, bavanda bi bakotizelaka ye Bijou. Ya Bijou mpe ayebi Sam l'artiste azalaki copine ya nani, Samira azalaki copine ya Marie Jeanne, basala bapartouze na kauka na ayebi bango te, bando rode ensemble. Samantha. Eh, Samantha copine ya Marie Jeanne, barode ensemble, bakela bapartouze, yo oyokango te. Eh. Ah, non, yasala makambo wana. Eh. Yasala makambo wana te. Dani. Sam. Te, copine na ye, bakela bapartouze, bakela barode na kauka na école de navigation. Babengaka ya Bijou, elle est trouble, elle est trouble, elle est trouble, qui le fait trouble. Eh, bobanga, bobanga bato bamona moi liboso na bino. Bijou la reine azalaki mwasi ya sango, afuta ya bandako ya somo, azala na mibali ya somo. Marisha, yo ya libala Bijou la reine, Bellevue aya libala Bijou la reine, mais Bijou la reine aya libala Bellevue te. Tika gagné. Aya libala ya Marisha te. Place boza babipola pampampan pampampan babipola, Marisha bala baya libala no waka mobali te, bala ti bala. Bellevue aleki Bijou la reine audience, ok, tondimi po libala na ye mponi toya te. Soi-disant bafanatique. Mpona nini libala toya te? Te, bata kada famille libota eyebisa mama bango ntanga eza te. Bellevue ye wana mabala bato nyonso, akende na mabala ya major, akende ya baserge, ya Baleya. Eloko eleki na mariage ya major, babike pourquoi Bellevue apesaki mwasa major bisu te? Aya apesi major bisu, apesi mwasa major bisu te, babo ndenge mwa 12 mois esalama ye wana. Eboso bakokola. Pardon. Je suis de passage, ok. Okomona onde mwa kopesa ma ambiance wana, onde ezalaki pa mobali par rapport ke mama mpenza ozalaki mwa azalaki soucié, afandi azalaki mwa tristesse elataki ye. Normal kaka, normal. Voilà, tola tolamuki, tomoni mpe Sara Tola oyo kosala sortie ya koconfirme biso soki lelo bobengaka Bellevue azalaka lesbienne, seke eza vie ya moto abebisa vie na ye. Pourquoi? Parce que ntango ayaka luka nde mosala kuna, ye nde akomaki kolakise misala molili ya soloka yango, agarda mpe nkombo wana. Omona confirmation na part ya moto azwaka salaire mensuellement, okoréagir ndeni? Parce que Bellevue oyo mpo alinga nkombo yango, nga na ye boye de carré yo. Okenda no ya misala batoma te, okutana na Remi, moto ya misala batoma, akokango na makasi. Non. So boye oboyi. Oboyi. Se ye mo mpe Belvi azalaki dans la chose, ye mo mpe alinga yango, ye mo mpe abanda olinga yango. Si bokoma na niveau bosangisa kombo, faka atikaka kaka komona Belinda te. Osusu kombo na sala, mona kombo kitoko, ofongolela yango chaîne, oliela yango mbongo. Wapi droit d'auteur ya vie ya wana? Vie ya wana. Excusez, wapi yango? So omonaki yango mabe, bokabwani, yo Nzambe adelivre yo, faka koba Belinda Kandi TV. Ada yamba Yesu. Ah? Abi Belvi abongola motema. Ayamba Yesu, bayebo Belvi wana baningani, aloba mo makambo yango ekimaka, ya mo ezongaka bo akokola mwana na ndeni. Mwana. Mwana na kuna. Ah. Eh. Akokola mwana. Ah, nayebi. Bo akokola mpe mwana na oyo aboma libala ndeni. Eh. Donc ya Belvi bakata mitu, eh. Eh. Yo bona ye. Kata kata mitu. So kuna pa mare via ya na ye nzele. Nzele, ah. Bababi aba bashana ye pakoma na enoko. Ah. Boyo mona te daso amina kota zo oyo nabwakelaki yo, baillustrele biso yango. Ah oui, na ko sera ne ba ba Carmen. Ah, babi. C'est ça. Carmen pa lelaka ke bayibaka ye ti kope ezala ya ye. Carmen alelaki. Banga barode. Mpo nini bobetanga du? Babeta ye mosinzo. Bafi mungwa na mungwa. Ciseau. Ciseau. Yango so ozomona mwana mwasi lolemo a pembe lokola moto alia make nini oyo mbika, yeba ke perte blanche na perte blanche. Ezokese mwasi aboya koplaquer. Anga. Landela mpe bafille. Plaquer nini atya te? Manzaka te, po nini? Chuku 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 dabeko ochuku, yango fo olandela. Oyebi ke mokili ebebi, bafille ebele bazo remarke eloko, bafille na bafete bakozala bango mibale, baobina couple ensemble rumba, bato baosala problème te. Mais baa mibale babina rumba baka deux fois. Ba deux fois, deux fois. Mais bafille ebele baa ba deux fois, okosaka o copine na nga, mais atutaka ye. Atiele bakere ebele na fille aosala ya moninga zuwa, batutaka ye. O yaya, boni boye Sara, yo oyo ofanda olobake madilu sila boye boye, ok, yo obotala Rise ya Gola, azali mpe musicien, mpo nini ozwaka Ferre ye moko te? Te, mpo nini Rizonga abwaka ye te libanga? Sikoyo ye Rise na bavocal oyo asala na kati ya jet set ya papa Herve, mpo ani abwakaka yo mpe te? Sara Tola, pesa papa Tola mbote. Sila Bisalu, eza papa Bisalu mbote. Aganya bino depuis na masolo, depuis bando bwaka bacomédienne, non, nayoka libanga bongo te. Ata leki ya yaya toyoka te, yaya yebi te abwaki epe pesa papa mbote, toyoka te. Leka yaya. Eh, ya sango. Leki ya yaya mpo makelele. Ya sango abuja buja. Né, grandi chez les parents jusqu'à nos jours. Eba balonga biso, babali no te, fo babala ti babaluba. Lokuta komele moluba, Chali aza moluba, fane pane te, Chali Kamba. Mama kufa. Ah? Mama kufa. Oh, azalaka mpe mari, aboma libala, aobala lisusu. Oh yaya, baluba combien baza libanda, bazwa baresponsabilité ya bavie na bango? Oboni boye Sara silama, Sara mwasi mabe, fi azaka soif, fi azaka mbuma, opesa plaisir te. Kende na olanda makambo mwana na Enok la Barbi Tola. Enok la Barbi Tola. Enok la Barbi Tola kuna, fi alataka mayaka ya luketu, so ozomona ye ndenge azodenda, okoka Enok. Yo okoki. La plus belle. Eza bwaki top. Voilà bi ma maman, elle est là-bas à Kinshasa. Ouais, la grande youtubeuse. Une grande influenceuse. Elle fait Elle est payée chez Bellevue, on lui paye de 100 $ Maman. Oh Sarah, abi mpe ovi ya pa ligara, yo mo mpe molembola, olembola ujana. Yaya. Oui. Na makambo oyo. Alembola ujana. Eh. Eh. Na makambo mpe. Ujana kaka. Ciseau. Mwana mwasi mobima, so bomoi bakaka na lolemo boye, bafi nyonso babeba, bafi ya maboki ebele babeba, bafi ya YouTube lolemo, bafi ya TikTok koloba te, lolemo koba ya chaque jour. Bolukaka nini? Aza makolo, balingano basi. Na Bolukaka. préféré boyo assume lokola kisi njoka. Vie njoka. Ane mpe vie nati vie belle. Ovie belle atuta mwana. Mwana mpenza alelaka. Eh. Tala mwana jour oh, fala kende. Na voyage, faut nasala examen so na PMLS, mais naolalaka epa mare nabi baki otute olingaka bongo batuto oui atutaka nga bien abi obangaka te libela monene boye likolo elongi na yo okosala arrêt cardiaque mpe eza susu te. La Barbie Tola, mama Enok. Mama Enok. Alobi asolola na famille Madilu. Famille Madilu bayebisi mwana papa Pasubu akufa kupesa na kona mama. Falon mwana Badolina akopi na ye. Akopi na Falon, akopi na ye. Falon abidi. Abike bayeba ye te nde ezalaka mobala matala mwasi libanda batikala koprésenter Sila na ndako wana te. Mama Mado ayebi Sila te ke atokana na Madilu. Donc Sila aza Yayebi Madolina, ngai na fana na Madolina tobwaka bute. Yayebi famille ya Madilu, batuna ngai na kati ya famille te. Yayebi famille Madilu, yayebi nga place na teleme na famille ya Madilu. Sara silama bebe, oza eloko to pese te solo. Et puis Sara alingaka Belvi te, tata osambwisa kilele ya Belvi na TV. Sara depuis demer alobela ye ke Belvi alingaki te. Sara aza wana asimisa Belvi batouche ya batindika tiaka Belvi akasa lokwa Sara odéfendre ye, or eza babi. Sara, elle est très maligne, ocomprendre? Oyo mamo ayebisaki mamo international ayebaki Belvi assume mpe vie ya assume baturbo, assume basundiata. Bakomata yo yango Sila Madilu amema bana nene na Lilita likolo na mikolo, parce que à l'époque ntango Madilu azalaka mokolo, ye azalaki mwa moke, ano na Sila nini soki amema mabota ya Sila. Yango balobi ke soki Madilu amema mabota ya Sila, ebonga Belvi na amema yango. Na amema mabota Belvi, nani amema mabota na ye? Nani? C'est ça. Le monde en envers. Ntango bino bootya mosapi boye. Oyo ezozongela osi. Boyebaka combien ezongaka so olakisa moto boye misato, ocomprendre? Bosala makambo te lokola so bofinga Sila nete echoquer ye, azwa déjà baantibale, alenda akembisa esprit, amona biloko ya mapapa normal kaka. Bopese te. Bani ya soso na kilelo oyo aire oyo SB top level baza mpe obligé te fakaki oyebisa Falon, mpo déjà papa Madilo aya noko ya Falon, ebanda nde ni noko na respect na ye akita koyebisa Falon ke tala oyo mwasi nanga, mwasi ya papa ya noko nango. Jamais yo Sara mibali yango yo olinga ya sango basalela yo nini, toyoka nini? Ozwaka Ferre te pwani mpo yo la plus belle, zwaka tata la Barbie. Ata tie te. Olikendaka epa bamisa ba malonga te, epe héritier mpo ozwaka te héritier te. Tie te. Okende ozwaka ya Diego avo mpoke epa Diego yango batuta tuta bamigeniema batuta yo babeta biloko babwaki mpe na kati. Sara, yo oza exemplaire te. Na makambo. Toza na bino bongo bomoni bosentir challenge, bosentir ça, faut koassumer, il faut koassumer, faut koassumaka bavie na bino, faut koassumer. Oyo mami bashe alala na motu boye, ah, assume yaya boni boye ko tobanga motu te, toala bino 50-50, otala bino ya mosika bopese te solo, n'importe quoi. Voilà, donc on est déjà na suka déjà ya entretien na biso. Komona affiche ya théâtre oyo bato bakota biso nyonso, je tiens à que nous sommes à Kinshasa à la présentation, c'était là votre humble serviteur Dieu Bachia. On est en train de partager ce plateau avec un confrère, un ami, nom de Barizi Baza, monsieur le journaliste. C'est avec lui que nous sommes en long en large. Barizi Baza, tomoni affiche ebimi orphelinat, tomoni ya parisien papa Koba, tomoni ya Epela, tomoni ya Mams na bato baza wana, komona orphelinat déjà. L'orpheline. L'orpheline, voilà, orpheline, voilà, l'orpheline. Komona affiche wana, impressionnant. Ouais, ça va, hein? Mame Epela moto aremplace étoile. Ochichi. Bon, moi siko Ochichi ndenge oniata yango so étoile na bafilme yango baotya osusu te, Belvi akobetela etolo. Nakobibana na Belvi te. Ya yoyo. Lole nango ya nini? Ya yoyo oki banga, banga mpe sambela. Banga mpe sambela. En tout cas, les Abakouk, film ya sika ezoya. Donc bosalaka nde tosalaka, botya mopepe makasi. Et puis kala te, badate oyo ya baspectacle, makambo ebele. Donc bientôt là, tokundaka papa Mbembele dimanche. Bozala wana, boya ebele. Bango bolingaka nga personnellement, boya. Bango bolingaka biso nyonso, tozalaka wana pene ebele. Tosinaka mams, bozala wana, tozala wana. Olingaka Isha Koko, olingaka Tania Mabeti, olingaka Decarré, olingaka bato nyonso basutenaka mams, boya pene ebele. Tosala biso mama, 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 mama na très bien. Donc en gros, je pourrais dire ça. Voilà, mama epela jani ataka aliaka déjà scène kitoko. Donc bozala wana ebele, tosala biso mama na bien. Donc voilà. Voilà, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Barési Baza, ba dédicace na yo par rapport au Kapala biso déjà. Merci à Yannick Chamba Godson Bossa Mboka. Merci à Maman Bizi Mondele, Maman Présidente et à Force Tranquille. Oui. Merci à Maman Nathalie Fikipo et à Papa Paul Fikipo. FBT Misala. Oza besoin de anniversaire, osala moto anniversaire surprise. Ronnie Evans eza wana, bomona pub nango ndenge elekaka. Donc Ronnie Evans, Ronnie Evans. Donc Ronnie Evans eza wana mpona bapub, pardon, mpona ba anniversaire surprise, demande à mariage surprise, baévénementiel nyonso, balouisaka bakiti ya fête, baza na équipe nyonso mpenza. Ronnie Evans eza wana, partenaire na biso. En tout cas, ekosala bien, bobenga bango de ma part, ekosala mama na kitoko. Et merci na bato tu balingaka nga, Rotia Camara, Christelle Lina, ya papa Pedro. Et merci na masalanga Fabrice Mukendi, Mukendi Fabrice, masalanga Marco Ngalele designer, Clavier de Dallas, moto alokuta akosi biso na odekare. Clavier de Dallas. Moto alokuta ekomi o ah, nazaka makasi te. Clavier age ezokende, donc je passe temps. Et merci na bato tu balingaka biso, na bao balingaka nga te, nga alingaka bino. Oyo mpe bocontinue kolingaka nga te, moi je m'en fous, la vie continue, hein. Donc voilà. Et merci na Edouge Kabuiko, trois fois star. En tout cas, merci na Mimi Ndume, Ndume ya bamimi, mama Igeto Kamanzi, bien nanga Malik Arafat, bien nanga Willy Moucheni, l'unique et le véritable crowd mondial. Il a choisi ma tata l'ange céleste, et vieux nanga Willy Claude Jama na Londres, vieux Malik Arafat, boss mboka Yannick Chamba Godson. Donc voilà, merci na Carré, merci na Chris. Merci, merci Baza d'avoir passé dans cette émission. Tout ça, l'analyse oyo, bato balingaki yango, dit un grand merci. Cette émission était réussite totale. Dit un grand merci à Chris Canardo, celui qui a assumé le son, l'image, cadrage. Merci aussi à vous, Barési Baza. Merci biso, bo s'abonner ebele, bo liker, bo partager, bo tika ba commentaire, bo linga biso ba suggestion na bino, ba remarque na bino. Elle a toujours la bienvenue pour na avancer mosala o. Je vous dis un grand merci. Bon week-end à tous et à toutes. D'ici là, portez-vous bien et bon ce programme sur nos différentes chaînes. Au revoir.